Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal Yanzambe TV, tout le monde est en beauté. Une chaîne qui nous informe, toujours actualité. Chaîne Abanamboka, Chantal Yanzambe TV. soki olingi oyeba basango ya mboka kota na chantal ya nzambe tv mateya kitoko baemission ya kitoko camarade matangani excellent coran l'artiste coiffeur monene abi micho masa nga akomi na problème ya croissance mama no akomi na problème ya croissance na permettre ko nyonso me nalingaka ayokana te nalingaka makambo te aya na yo apa kozala ya na yo ah. mama na nga nga so baswana ndeko na ngai yo mwana toboti olingo oloba te yo eh, te yo ta place outa naboma yo mwana makanga ndeko kolema mama loba senga pardon kufa na saki omoni kidia bane oyo odenda ba match otibi na beti no pena na explique pena ndenge azalakaobeta nokono na mokuse ta place outa pamba pamba ya solo mama oyebi ke na mboka oyo mama na yo ezaka moko ezanga nga nalingaka te ozwa nga bokilo nalingaka eloko wana te parce que ndenge naboti rais eza kaka ndenge moko naboti yo nzela oyo obandi lelo nga nasi naleka nayebi naza na posa pardon yaya ata nde nasali yo bonga mama nawa naza na posa okendele nga na bahopital ya basima ndako te badispensaire dispensaire nalingi te belenge Hmm? Oui, mama naoyoka. Okokende nayebisaki yo ke fo babanda obanda kilo avant. Tokozela 5 mois te. Ememaka banomalie ebele. Oh. Oui. Okokende na monganga mosusu te ngai moko na komema na hôpital onga moko nakendaka. Mm. Esika nabotela mobali na yo, mm. esika nabotela Kevin. Kaka wana esika yo okokende ngai moko na komema. Po ozala entre les bonnes mains. babanda kolandela yo malembe malembe ti zemi ezokola bazolanda eta ya mwana malembe malembe ti okoya kobota nayebi ke nzambe mawa akosala biso ngolu okobota na kimia papa ezali awa boni eleki bien ouais, ça va, ça va très bien eleki bien respecte eloko ezosenga olia oyo soni na yo ezosenga yango nde eloko kolia mama naoka poso eleki kaka kolemba nde naokoka te te mais faut forcer mpo mwana abima na bakilo ya malonga ekodépendre na yo ndenge yo ozolia ye mpe azolia soki ozolia te kasi bakolembola ye ti ngo azalaka na libumu ti oh. nga mpe nayekolaka epa mama nde lelo nazolakisa ye ah bon? donc oza oblige ofanda nzala kutu te so omoni kaka eloko moko esengi yo loba ata 2 heures du matin tinda ya ye lwango eh, maman désir non, mais te dérange pas, maman, pour elle, je ferai tout. D'ailleurs, je me suis euh, forcé de manière que la ndako tozanga eloko kolia te. Et puis, je suis en train de penser, maman. Euh, pourquoi est-ce que so nasali effort te abota libanda omoni yango ndenge rais papa nasengi yo bolimbisi koko na ngai ya liboso nga moko nangi nayamba ye non mais soki oboti okozonga oyebaki nazalaka sage femme je sais bon oyebiki nazalaka sage femme je sais ngai nasi nabotisa basi na balabala c'est vrai na zemi ya monene tofiniki kaka maputa tovandi wana nabotisi azokema mpenza toyambi mwana wi tokati non mawa te bozwi ekokanaka te mosusu akendaka mpe kilo te ayebi te akobota camp mpasi mm. akobota ele na nzela yango moni nazoyebisa yo ngai moko nakomema yo inde inde esika nabotela mobali na yo nde esika yo kobanda kokende bakilo na yo Ils sont bien avec maman. Eh, ah, ah. Kasi benda maman na ngai nazala mwana à l'aise. Eh, naza à l'aise papa. Eza harmonie oyo il faut régner tout le jour dans cette maison, tu vois. Eza mwana mwasi nde abandaki kozanga nga die Nzambe apesi ngai ye. Elela mena. Allez, le temps là, c'est des barbus un peu, j'arrive. Oh. D'accord. Lelo navandi ati pokwa naza na bino. Ngai oyo navandi awa. Siko oza oblige otonga mwa biloko. Soki omoni akomopusana barobe oyo ya baample etika mposa ya kimia. Boyo apa nzala obali elo te naokaka nzala bino balinga soki bakanza balia mopepe. Sacha. Non, tu vas ça va bien, ça va pas. Non, nzala. Hein? On ça va bien prendre. Oui, on y makasi. Non, nzala. Ngam nasala mbongo eta eza azala swale me ngam nasala mbongo ndofinga na likelele. Kive quoi? Moi, moi, moi. Moi te quoi biso tofuza. Quoi cœur sans sucre. Moi je pensais que tu ramenais le shawarma. Tu es malade. Shawarma eza nango ta mwa rare mais ata mwa elo mwa malonga. Zwa lola bimi la. Ye. E oyoka yango somo te. Olia ndambo na nzela. C'est beaucoup. Tokabola na biso ka. Ata katikati te ese mijelaki une bonne partie. Soki osisa kaka. Moto na abeti kokoko te, bakuti pota tine. Problème ya motua. Kotambolaka na bana michopa plastique. Bali na makila ya Elo soi. Soi no mobali no. Oyo wana nde se bomona ile za kolia. Pesa yo noki te. Bolingi bosisa yango nyonso. Mais c'est eza eza mobali no mokutu akima soi. Ozomona kutu mosala na nga tokima. Nosaka na nga. Tika ndeko na yo mobali. Mobali ki finalement mama ndako. Finalement ekomi nini bana nga basala kimela ndako. Eza ndako akoko na bango. Bana droit lokwa nga na droit na kati ya ndako finalement eza nini? Nakenda ngo nakenda ko ndeko ndako na lesa yo. Naloba na yo. Olekisaka te. Namoni prison. Telema. Namona prison. Malekisili bokomolekisa. Touche nga suso mwa. Bokomolekisa na touche yo. Et puis naza liboso na yo. Na touche yo. Nakenda luka mbongo biso. Unande kuno. Nandima osamwisaki boy mpo na bana nga mpo na yo Oyebaka yango mpe to mpo na yo te. Oh. Ntango mwana tata yebala te oyosaka na oyebi tata na yo. Oyebi Tata na yo. Babalaka mama na nga na mbongo ti bakufa maboko na oyebi. Tika koencourage bamama. Tika koencourage bamama. Ofandele ya nini? Yo mama, yo nakofinga ti naofinga nde ye nafinga ye. Landa bana na bakoti. Oluka nzoto ya wanga koki te yanga. Tika nga na na mama na i mama unana ndeko. Yo yo okaresele nga. Salelanga ngolu na yo, kotikanga te, kotikanga te, kotikanga te. Nzembo oyo nde nalinga yango, nzembo ya studio ya ke oyo. Pesa mbongo napesaki yo ti. Pesa mbongo napesaki yo. Nyonso napesaki yo pesa zongisa na nini nasala yango yo. Oyipesanga mbongo ko moza mokulu tozalaka kizengi toza mutu normal. Bongo ya sikoyo, bongo ya mama mabanga pete te ezozo mabanga pete ndeko na ye auti okufa akufeli mwana nde akufeli ndeko na ye auti akufela mwana mpo bazala mbongo atomaketei te nde sikoyo ayebisi nga te abuyi ta kutu watofali kwa nzete ayebisa nga. Mbuyi tala kutu mwana grand sœur na ngai oyo ngai alanda ata mpe ka mbinga nde etie mandefu boye mwana grand sœur na ngai alanda famille mpe ya, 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 ya mwasi na ye baza mbongo te nde tuko toza aseka ete ngai azwi mbongo wana nde napesi bango mpo basomba keke bakunda motu loto ndeti sikoyo bakunda motu bongo nayebisi bango mpe mama mbongo nga aza mbongo te eza mbongo mama biso ata mikala na ye nde nayibi koyiba mpo yasimbisa nga na ye nango nayibi nde naye odefisa bino so bozwi bozongisela nga mbongo mpo nga mpe azongisela loto nde bango nyonso merci buye mwa malamu so tozalaka na basi nyonso ya bakunzi ya bakunzi na biso basi nyonso baza boye ah! boni boni boye ko ozosalie na mbongo ozosala na mbongo moto azokufa bongo wana ya buzoba olingi otiango na mbongo na nga olingi otia na mbongo na nga nga apesa ye bazongisa eloko nini elakisi bakozongisa boye na simiso epuis na simiso kioto na tiango na sia ozwi yango mpo ya nini boye toyokani bango semaine passe eleka te ifu bapesanga yango semaine passe nde toyokani toyoka mpe babe ati semaine passe bakuta omoni nde navandi yako tana box oyo omoni ya box wana ekauka te na mbongo oboti ya moketi oboti ya moketi eyingo bongo nde mpenza to ya basi ate mpo ekauka mbangu ozosala na nga ntina nga kifunda wana ntina nsima lokola mipiba pondu mibale nde okuta na ngai zoba kizengi oza nani oza kizengi ko oza kizengi oza zoba bana Maman naza ta lipa ke naza na yo. Naza ta lipa bati mateka te me nakuzipo mulali. Hey mon ami. Kimi eza. Leki leki na nga nalobi na ya otala bino. Naleki na ya otala bino mwa moke namoni bino te mwa mikolo ebele boni papa. Oza bien? Yango vimbi vimbi su boye ndenge. Vimbi boye. Nzambe apesa kimia te yaya. Boni kimia te. Tika Nzambe apesa kimia mama ya makasi. Na kingo etondi. Na nini? Pardon. Na nini mwana mama? O camarade no so likambo eza to partager. Boni pa Raïs? Pa Raïs ça va bien. Naza mwasi ti nayaki libala ti. Boyaki baseki te. Mama, naolinga nga koluka makambo ona osiko na motema yo aka motu na ngai aka mama na ngai donc naobomba lelo moko te topartage makambo nyonso ebele oyebi yango très bien na miso nde naza vraimen boye naa na mokumba et moi déjà mama libala na ngolu kalkila yesu nzambe nanga mwana mama moto asala makambo eza kaka yo shomashio wana yaya moto mosusu te libala mwana eza bénédiction moko pas possible mais oyebisi mobali no déjà ayebi yango déjà mabokilo no ayebi mama ndenge asepeli ndenge asepeli nalukaki yango nalingaki yango en tout cas vraiment ya okokobokola kevin te ya bakisa lisusu bacharge bamama nde balinga bana nga mpe naumela na nga te naoki otala vie na nga bruno lubika mbongo ya propre eh, aza na kin so na sisi na ye ale na continue na nga banzela na ngai eh. Bazobuka nga avant ebanda sikoyo te. Kolamuka te kotelema te nazopambola un jour nga mpe na bando mpe soki aboye nzambe osalaka te natiki yo merci oke malamu mipemisa moye te vraiment na motu te o Oh, quelle belle surprise de voir ici. Papa, ça, Moussa, l'équipe bien. Non, non, nous, c'est l'équipe bien. Là, je suis fatigué. Non, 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 papa, nga nakomi pressé nazokende prière RSI kisani. Bon, Belina, pesi moi transport. Non te apesi nga te. Comment ça apesi yo te? Te apesi nga te papa alobi mbongo eza te yango na rapidité mbango nakoma ta ntina rond point force nazwi moto emema nga ti koya na. Non mais non akoki koloba bongo te. Autant nayebisaka ye plusieurs fois soki oye otala biso azangaka topesa quelque chose epuis natikaka mwa mbongo mwana ndako wana okazu baya moko aye ndenge mama ya kotala nga vite fait wana mpe voilà nayebisaka ye de manière komitungisa te papa merci non na c'est bon pas de problème ozonga na kati te beloni akosala boye ta futa transport. Hein. Merci beaucoup. Sinon, de temps en temps, pour essayer de rater, viens nous voir. Hein. D'accord, pas de Donc, on a venait fort. Natika quelque chose pour te mettre au futa transport. Allez, maman Mimi. Bye bye, papa. Vraiment. Ok, madame. Merci. C'est bon. Mais je vais la demander pour Nya Salibo. Eh, papa, inutile tout, na yo créé na ba makele la femme. Non, ça quand même moninga. Eh, boîte ça non papa na yo. Nayebi que tu es un homme qui se respecte, ba dispute wana na ba couple ezala bien te. Non, ils ont discuté. Yo ko moka mana nga pese nga rapport pa mobali na na ndenge mabe bon. Moi j'aime pas ça la linga ko mona nga penze kota kota te na ba problème. Ya mo ne évite makambo. D'accord. Mais merci beaucoup. C'est bon, une bonne journée à toi. À toi aussi pareillement. Bon appétit d'avance. Ah, merci. Ok. Tu es gentil toi. Merci. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV, tout le monde est en beauté. Une chaîne qui nous informe, toujours actualité. Chaîne ya bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Soki olingi oyeba basango ya mboka, kota na Chantal ya Nzambe TV. Mateya kitoko, ba émission ya kitoko, kokuta se na Chantal ya Nzambe TV. Abonnez-vous massivement, partagez les liens massivement, pour ne pas manquer tout ce qui s'est passé sur Chantal ya Nzambe TV. Tomemeli bino bilili nde ya sika. Mon ami, il y a des relations et des relations. Oyebi lelo na oleka kaka na 4e rue wana juste kaka na parquet. Namoni grande sœur na yo Blandine Ngonda, madame Blandine Ngonda oyo ya parquet général na 4e rue. Mama tongo na nga ebongi lelo komona namoni madame Blandine Ngonda. Tala kaka mama moko simple, pas comme les autres, je te jure. Mon amour. Ah, ma bolingo eza bolingo. D'ailleurs, mikolo lokola nazomonana te. Oyo otikela ebembe papa na nga soki oyebi te mode évolue ko oyo otikela yango ebembe ngai mimi zela oyo frère rose oyembela nzembo papa na nga mo romantique oyo balobaka romantique ozala tanga lelo kwa bakunde ebembe oyo ata yaka kala mpo ani bakoma na pelouse synthétique ti bakoma na pelouse synthétique balonga lisusu ba pelouse te yo moko omoni omemelanga yango ibutu na nango na bezo biloko te naza na biloko te koyela nga ebambala bima bimisa bakolongo bimisa bakolongo ibutu lupango eza naza ata 20 ans de mariage omona divorce te ebongo bato obongo nango osalanga nini okenda na kibolenge na ngai ononi yo fo opesa yanga merci butu nga so naza pembeni te me yo sokufa kala te ose regenir epa na nga te te baninga na nga balobake nabalaka tata moko mouvancé nazwaka tata moko boye ya député yo moza pire cauchemar na nga naza yebi mbala mbo fonction publique tala moninga alelaka bavo tala moto oyo balelaka babavo batanga na baprostate nzoto te mimi ferose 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 j'aime j'aime rose je sinon zipomba tanga camarade note ya ibutu bima ah 17 heures na nga vraiment eke na mai oyebi ntango oloba 17 ans après porte au plainte mpona ata na barelation na kati famille na yo nasunga nyonso mpo na yo osungane mama nanga kota lilita shako nakanga motema nafuta mbongo te nakanga motema nakontribue na malali wana ye te kanisa zwa ntango kanisa yene eloko eza lokola moto ayo otyela moto na lilita oyo nyama. Na necropole bakoma koboya biloko, bakoma na bakoma na oyo ya sika wana babenga yango soki okomoni oyo obimisa wana eloko mosusu na Un jour okanisa ngai. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV tout le monde en beauté une chaîne qui nous informe toujours actualité chaîne ya bana mboka Chantal ya Nzambe TV soki olingi oyeba basango ya mboka kota na Chantal ya Nzambe TV mateya kitoko baemission ya kitoko kokuta se na Chantal ya Nzambe TV abonnez-vous massivement partagez les liens massivement pour ne pas manquer tout ce qui s'est passé sur Chantal ya Nzambe TV tomemeli bino bilili nde ya sika Chantal ya Nzambe TV yango yo chaîne ya bana mboka yango oyo Partagez, abonnez-vous, Chantal ya Nzambe TV, chaîne ya bana Nzambe yango oyo. Chaîne ya bana mboka, Chantal ya Nzambe, mateya kitoko, ba émission mpe kitoko, eza kolendisa kondima na biso, Chantal ya Nzambe. Boni buzoba boye. Petit nanga, oh tala. Yo! Wara! Yaka nanu petit nanga. Hey! Zoba! Toza na balabala. Escroc! PD! Oh! Lesbienne! Lesbienne! Yo osala famille na. Ah, petit nanga. Arrête! Bato baza na balabala yo togaka boye. Yo! Yaka nanu, yaka tala. Ozwa nanu eloko moko mela. Bango nga nasokola yango na ntongo. Bongo yango natanda. Yaka omela eloko moko totolola te. Te! Kozwa masanga te bokasoka me na bongo. Oh, akende. Ozalaka boye. Yo omelaka to akende te. Makete oyo omela akende te. Tiens. Tomela mpo oluka solution. Tosolola. Mibali batololaka ndenge nini? Yo oza ndenge nini? Soki moto abeka yo, abeka yo mpo basala nini? Asolola ti. Eloko mabe osala. Obota ndeko na nga bana mibale. Ozoloba bato baza koyoka. Arrête! Na, ah, ah, yo- Obwaka ngo na Congo. Ozwi mokanda okima. Papa, okomela nini? Obi. Omela nini? Bière. Yo olobi omela tutu te. Pasteur. Moni oza faible. Yaka ofanda awa. Hey, Micho narukaka yo te. Okoma wapi yango? Ah, kuna Eh, bato bobo. bakokanisa tobongisi rapide. Ah, fanda nanu yo ta boye ndenge nini ko? Eh, mutu mpe azalaka mpe boye te. Check. Check yango. Po totolola malamu mpo teki. Okima bana po. Nakima te, narukaka etika. eh, Te, na meli bana te, baza mais bien. tosali tobongisi. Bana baza Te, na- papa yaka na matanga ti. Eh, soki bateki matanga ozoumela mpo na nini? Bateka mai oumeli, bateka matanga. O mboka bato. Eh, boni Okanga buzoba. mboka bato. Ta matanga awa. Ye. Nga motu na kopita. Fungula Ndeko ako. ya nga mwasi kuzi. Ah, makambo yango bato nyonso bayeba yango. Mwa liboso. Ha, ha, ha. Mwa mibale. Wana nini? Tula musu. Ah, na- papa akolanda ye te oyo osebeki na ngai. Merci. Ok. Komba na yo nani? Komona nga partout. Partout? Partout Kabangu. Partout Kabangu. Eh, nakobenga yo. Lolo wa Kabangu oyo Kabangu. Croissance. Loba nanu. Chichi. Ba chichi kati na molangi. Eh, na tobongisi. Tozalaki na pas seju soki pas aujourd'hui soki pas demain. Oh, Kati camarade Oyo na. akata zu. Oyo asanza kombo azalaka kitia akoma pas aujourd'hui pas demain. Asomba bilamba tomo alo repasse repasse te. Ha ha na nzoto na chiffonné po. Omonaki yango. PD pe ah. Ata pede. Te lesbienne. Ata redimami. Ah. Eh, akoma redimami. Koma tokomoswana ebele ebele. Ah, yo mpe oza boye ndenge nani Marina aza wapi? Oa soni te. Ese oyebi ka yo opesa ndeko nga pasi. Mais nazoloba boye yoka. Bana nga moto abokola ba. Yo zo yo zo bokola. Oboyi liboso ya ndako na biso. Yo zo bokola. Natya bakabine. Natya bamama manga. Natya bato nyonso bafuta liboso. Nabokoli bana. Yo zo bokola Marina. Oui. Yo. Bango nyonso azwa charge. Hey, mito okoma moto a. Pwano. Boza wapi sikoyo? Bakomi wapi? Bazonga ya lupango. Kuna na pa na bino kuna. Mama bango abotaka. Aya ya mama ya biso. Ah, bakoma epai ya mama na bino. Oui. Nde nakangi yo na oyo pa biro nde me bobayene okasa bobongisi. O biro nde. Tala zalaka mpe nanu mwa motu te. Soki ozoto. Owanga boma bato bakota prison nga te Hey. ona se trouve ya prison Hey, pone Nzambe. ngamona asakuta bi oyo eza kwa na ye voyage ya poto ya poto neti ozo na bomi prison elobela yo osi oboma motu banda obotama kutu ngugi ya pamba pamba mpo obeta bata boye ezalaka mpasi pese ya pamba mpo oboma ye okima boko moto okoboma motu tika natala boye yo Nani aza? Ah, Bato- yoka nanu te Ah, boni mpe makambo yango boye Eh. bazotolola na yo lokola mutu me mutu na yo lokola ekota eloko soganga soganga Bon, nazopesa yo mwa eloko okende ata ba 4 ans so ba 3 ans bakasa nga boko natangisa bapono bon tosala boye nazopesa yo biro nde Ah. ta biro biro nde tika Abenga nanu bango. okobeka biro nde asala eloko nini oyo fimbu mpasi oyo balingala bien yo moko oza étranger mais fimbu moko bibe bonjour oyo ekosala yo mwa bien mwa diborari boye ekosala yo mwa bien okombe diborari ekosala yo kitoko ti nani diborari biko babetise boyeba ti nini zwa oyo esala yo mwa eloko moko boye yo memanga tikoyo Wana. ya yo te ah okomisa mobulu mobulu na eloko nini yo memanga ye na nadi kalunga Ah. alela mbongo fort Nzambe. baza de petit mo balia nga la bon tokende na daku namona mame nga kuna sepe ku sepe tokutana okabeli nga olokipa bana kenu nokende elekeni nga nazo nakangi yo boye tozokende ide ide kwekwekwekwe ntina ndako ye go namona mati na nga marina namona oyebi ke susa bana nazalaka nazo ntina bakoti ozali wapi nakendaki nakomaki na bozimali nake na batsakutu omona oyebi batsakutu ayoka yango na information ah, nakendaki ti batsakutu mpo na koluka diama eh, mutu moko amemaki biso kuna tokoma kuna boye akimi na boko nyonso yango nde omoni nazoki kasi peti na yo nazoloba soki pas pa aujourd'hui soki pa demain wana kasi ye moto alakisaki nga badoki moko boye bon apesaka kaka t'inquiète t'inquiète tokende namona bango na vide bana te baza yo zwa morangi oyo toke nango bana baza Nga moko basanta bien Ah, yo moto ozobokola bato nazwi mpe occasion obokola bango mais ta tokóma kuna fo mikitisa kasi nakoteka kaka koyesa bango na makasi ya misio ayezonga na mboka moko koloba te nakuta yo na makada na kisasa yo okende okezwa nga na mboka nini toke okezwa nga na mboka nini mpesi outi Chaîne bana mboka Chantal ya Nzambe TV Chantal ya Nzambe TV mama naza motu Ah, Marina fanda wana tika kosala sambla wana Otika ya telema, soki atelema. oyo ali wana na motema Ayokani, otika telema. nayebi yo mamu soki olingaki kofanda awa te olingaki kokende na yo lokola ofandi awa yo douce okomisa ngai mbala kosepela tata ye papa bino songa te na tambola tambola bongo bomoni fanda nano komiso o mekolo bakozwa consolation likolo na makasi nalobi olandaka ye mpona marina naza motu omoni eh, balobaka toto pepe azangaka mboka te mais eza na batoto misusu bazangaka na bango na bamboka neti yo neti ngai boye nakendaki na makanisi ya ngai te bato bazwi ngai na fiance ngai famille ya tata ya mo- ya mama ya tata na biso na mama na mama na biso lokola ngai naza moto ya ibo bakomi kuna babalisi ngai mwasi motutu lokola ezali makambo ya mibeko ya mboka nabali mwasi motutu mwasi yango mpe nabalaki malonga te Naboti na ye mpe eloko te, nazomona kaka mwasi mobimba ye poli monoko soki ndeke nini. Namoni ngabi te, natika na nga, nazonga na nga na Kongo. Ata nazalaki kuna, makanisi na nga nyonso epai ya mwasi na nga na bana na nga. Micho ayebi te nga ye akoma kobokola bana, bana oyo mibale, Chinedu na Ojoma, kati oyo bana na nga. Mwa bokanisa neti na reflechaka te, mais na raison na reflecha. Tokutane nga ta namoni na gaze na ba maasusa bale mpo na nini nga kuta namoni na gangeli ye to na gangeli neti na kange mwasi nga fanda to me apesinga eloko azwi 10 dollar, apesinga seke ta soki nagangelaka bongo yango apesa mpo akende mpo aza libere te. Abi nanga te, nga kuna ese keno abi nanga te. Miso naluka nze nzela esika naluka esika ni bana nanga baza mwasi nanga na Omoni nga Marina, eloko ya valeur. Totala nga lokola mwa toto moko neti mwa libanki moko. Bozosala nga mabe, bozokomisa nga lokola moseketele moko. Nga nakomi lokola moseketele te. Omoni yo so opesi nga kanda na minute na koappliquer mpena loi ya Tiani de père de mère, bazwi yo mpenza bakena. Donc obi tina omona boye, obi tina omona opesa nga kanda na yo. Marina, naye kosenga yo. Aza pembeni na yo, yo leselanga bana nga nakoma osalaki mwana mosala. Omoni na bana, eloko ya valeur nga natika nango eza manzaka. Apa manzaka, tala nga nazali nanga malonga. Manzaka batiako ya 1000 francs. Olobi yango, ocomprendre? Manzaka azona te, bachangeaka ina likolo. Okoboya no tanga, moi je m'en fous. Ebo bibwele na otala okendaki otika ye na age nini? Otikaki ye na age nini? Okomona mpe na nzela ogogoli ye mpo oyebi ye te. Marina. Na eta oyo, konéglige eloko moko te. Nyonso bazoloba nono hôpital, respecte yango. Mikolo na yo ya kilo neti ya suka outi kokende awa, okendeki mokolo? Nakende jeudi, ezalaki le 7. Bapesi yo bakisi? Bapesaka bakisi mwa maboko mike mike mike, sikoyo ebele. Balomela yango ti ti nyonso ekosila, bakisi nyonso esila. Sikoyo babengaka mpe nasalisa ba examen. Nde makolo nono omoni kosali ntoma kovimba, balobi noni? Babengaka nalia sikoyo mungwa mingi te na kati ya biloko na ngai. Mungwa ezala mingi te, mokoka. Tala, nayebi te soki mpe nani Rais azomibota, nayebi te. Nga na zemi ya Rais, tala makolo yo kutu ozotya ata lipapa na makolo no na lipapa. Nga na banda okoka so lipapa te. Donc mpona alata lipapa, fo ezala ya singa moko ya mokie boye, ndongo otie boye. Ekota te. Tala makolo. Oyo ezalaki na ba 6 mois, 7 mois. Nakwana nakomalisa na partir ya ba 6 mois, nazokende ntina mokolo nabotaki, 2 jours après nde makolo ekiti. Bakisi konéglige te. Nazoka kosala bimo esanga mpasi. Bayebisi nga nakota échographie. Bayebisi okota échographie, mais kotaka se échographie te. Babi nanga so bango babiki ya jour te, so nazwi ka mbongo nakende, nozalaka esaya nasola na ye po apesa mbongo tokende. Bon, eza kuna na kati ya tiroir wana, nakende hôpital wana batinda yenga wana. Mama soki ayeka bawumi ata fani moke wana abimi, so aye bawumi ata fani moke wana abimi. Chaîne bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Chantal ya Nzambe TV. Mami, oh, otelemi boye ndenge? Ouais, ça va, et toi? Ouais, te nakomi sikoyo, otelemi libanda sumu. Non, en fait nauti déjà likolo tosisi. Banda nazobenga moto ya moto na ngai ya ozwanga, azoya te. Ayebisi moto ya moto ke aya ozwanga, natemi liboso ya portail. Moto ya moto na yo ozalaka na moto? Oui, papa, otamboli bonge. Basinga. Oh là là, il faut bien vérifier. Elongi apesi mbongo transport te? Non, papa Raïs, t'inquiète, konyokama no te. Bon, nga mpe ere ekoma opusana nango, napusana na kati boso nazwa moto. Il faut kobongisaka so ozobima omitali. Merci, pas problème. Mais zelaka motu na moto yango olobi ti. Non, papa, napusana ngaka ata namoni mpe mosusu moto ozela. Chaîne bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Chantal. Mélanie Oui. Boni eleki mpe kuna. Ouais, ça va. Mais c'est quoi ce comportement? Oui, chérie. Hein? Oui. Wana otiki euh, Mimi atelema na balabala. Esiki nani? Mimi. Mimi wa. Mimi wa. Mimi kaka moko ya camarade na ye. Atika na balabala. Aza na balabala. C'est toi qui l'as laissé là-bas et puis euh, na biso plusieurs fois. Pourquoi ça la compliqué vous? Même dans des petites choses, des petites choses au régler facilement, il faut nous créer un embrouillement moko inutile. Mimi on aza camarade na yo. Comment est-ce que Mimi peut venir te voir akiti mpe akei mpo na kopesa kaka mbongo ya transport oyo? Hein? Namoni libanda na telema azozela soki chauffeur na ya moto azalaka soki na moto. Mimi oyo wapi kasi? Mimi moko ya camarade na ye. Oh, Mimi awuti awa. Oui, abongo opesi mbongo ya transport, elle m'a dit, elle me l'a dit. Oh. Raïs. Mimi oyo. Frère, mon bébé. Raïs. Maman. Yebi heure nini ngai nakomaki na ndako na yo? Ngai nakomi na ndako na yo 10 heures. Nalobaki nakoya kovanda awa natala ndenge nini mwasi na yo azobatelela zemi na ye. Banda nayaki awa natikali komona miso ya Mimi te. Mais je comprends rien. Mimi atikali kotya makolo awa te. Nayebi te loba peut-être elobi. Mais mpo na lelo Elobi, ngai awa namoni te. Mimi te. Maman, kokotela ye te. Asi asala yango déjà plusieurs fois. C'est vrai, Nga chérie. nasi na ye une fois nakuta mpe kaka Mimi na porte wana. Nazokota ye azobima. Mimi- Euh, Mimi Mimi était ici, yango na- au Mimi kopesa mbongo ya ayaka pa na transport. nga ata mokolo Nazwi moko 30 dollars te nakabela papa. Mimi. Nga napesa Mimi mbongo ya transport. Papa. Et puis elle est là en train d'attendre son chauffeur. Oh. Nga assistante na mona a décidé akende. Yango Ce na- n'est pas un problème, mais problème na nga eza que zalaka air moko na mwa courtoisie. Soki aye napesa Avec des gens baninga na yo zalaka na moko ouverte. Opesaki ye transport. Apesaki transport oyo dernier apeki 20 Loba dollars. malembe tala etambusana loba malembe. Na jour wana ye napeki ko 20 dollars. Soki aye awa azanga mbongo te. Akosenga biso Sikoyo- mafuta meme ya opakola. eloko nga na comprendre te ke nga banda nayaki awa namoni Mimi te mais yo olobi Mimi azalaki na se yo nde moto opesi ye mbongo ya transport. Juste en montant namoni Mimi wana. Mais Mimi aye awa te. Maman, akozala kutanaki na ye peut-être na se wana ou quelque part en train de faire un truc. Eh. Je sais comment se Azo comprendre réunir. biso kaka. Maintenant comprendre bino te comment. Mimi akokosela makambo. Mimi amaka. Mimi eza te aza mosika na maman Mimi na tala porte eta na aza biso. nango Raïs. Tala eta eta aza nango. Okonzokanga makasi boye nini mpo na tike moto kutu atikali koniata ta makolo ne na ndako oyo te. Oh, omoni te eta aza nango te nga natika komona Mimi te. Oh, papa. Okotelaka ye na mama okotele te mama. Mimi wana aza moninga na ye. Yo ndenge oviva eza ndenge Mimi avivaka ta. Mimi aza na biloko boye Mimi aza ata mafuta ya porta savon mpo na asombelaka ye. Yo ozalaka te tout le Yo temps. moto osombelaka Mimi na mafuta. Akosengaka oui mama. Tokende epai te ozonga nano. Tala ye Mimi wana azalaka ata na fiancé te to chéri oyo akosombela biloko oyo osombelaka ye. Aza mobali nazalaka na ye basali so 17 ans na mobali na ye wana. Aza na mobali. Oui. Bon mobali yango akoka kosombela mafuta te. Eh, bazaka bitumba lo kita mata lobi kuna babongisi kuna babeba. Nyonso na ye kaka po Hey. Mimi ayaki aya bopesi mbongo. Te ayaki awa te chéri pardon. Tozala na kimia pardon Mimi akomi awa te. Soki ote banzela na ye nde atelemi yango nzela motu na ye mosusu quelque part nayebi ni makambo ya Mimi te. Aza mwana mwasi akozala atamboli pa kotela. Abengaki yo ata na telefone. Mama Mimi abengi ngai te, yo ofandaki depuis 10 ans, Mimi akomi awa te. Raïs nga mpe nakomokende. Yo apesa mama transport, mama azokende kasi ya Mimi oyoki motema pasi kuna osisi maloba, yo apesa mama kasi Nga naza transport. na posa ya tike te, naza kaka na posa ya likambo ya nani. Il faut oloba na ye likambo ya nani. Échographie. Akota échographie. Kipe mwasi na yo lobi na ntongo nayokaka akendeki échographie. Omoni ngai eteko na ngai ya liboso ezali banda tokomi aza boye nazoyoka motema na ngai kimia mpo nalingaki eh, ma fille bana bana eh, beta beta oyo koko na mama na biso ntango abandaki kokola azalaki boye. Nani? Nalingi Nani amoni ye? boye nga moto namona ye. Sio. Mais avant soki nakoloba français mabe bolimbisaka tika nalobaka ata mata ba français Loba yango. lingala. Tika naloba mata ba français. Napikeli atiami. Ozalaka boye. Napikeli atiami okosani. Wana eloko nini? Bolingo na rattraper temps perdu. Ya Yo yibanga bomwana oyebi ta Gaëtan. Lobaka fola kofina na police koviolanga bomwana. Na vola yo. Ovolanga. Oza lokuta. Bana bazali awa naya kotilika eloko moko awa. Nini otilika? Mais Oh, enfin, bana bayebi te. vous savez, dans la vie, il faut être comme quelqu'un qui se saisit, qui ah, parce que ça parti Mabe, beaucoup. loba lingala. Vas-y, loba lingala, c'est bon. Non, faut naloba parce tout ce temps, je suis devant. Bino bozalaki awa, bino moko, boyebi yango. Nalingaki natika bino merci. Pardon, na esengo mbala moko. Gaëtan na ngai ndoyi ya papa na biso otokoma okilokio sibibi na ngai ndoyi ya mama na biso ofandi pembeni ya rido bokokani na rido obimiti te moko ya kotaka omoni bato oyo oyo baza kolekana pepepepe wana miyibi minene kasi soki nde malembe napekisaka yo Marina bébé mon amour soki namoni yo motema Je sais pas. Atite moko boye neti boloku akoti na nzamba non eza esengo ya komona tikotala ngambo kutu marina nazotolona na bana loka kuna yo En fait, papa, lokuta okozwaka te osoloka na chambre osisa mbongo ya oloba awa te totala ndenge nini osisa mbongo osala siko na chambre te gaita atimba atimba kati nakufi na ngai ye les enfants eloko eleki bolingo eloko oyo ozomona oyo eloko eleki yango eza te na kati ya famille soki bato basangani bakomi eloko moko il faut kokumisa na nzambe mokolo nyonso nazalaki soki nalali boye mona ndoto ekoki molimo soki babengaka yango nini soki moto atutumuki boye babengaka yango nini agitation oyoka etike banda nazalaki kuna magitation oyo nayoka yango kaka tala malila yo obomaka nga mabe omona yango Attendez. Nani yango? Bape na bandako na bango ti. Kaka bakatake na bandako ya Ah, Maliki boni. Hey! Mama Leki! Nzambe na ngai ye! Bobongi te! Mitona! Petit na nga mito! Bobuka te! Bofanda! Biso ayebi baplace oyo atambolaka oyo aya kobunga esika. Mito! Nalakisaki yo kaka na fanda ti. Fanda ti. Boto! Petit na ngai boto! Yo bakimaka moninga ndenge wana. Sublime. Yo bakimaka mama ndenge wana. Oyo ali mama. Mama, ngai naza na banzela. Naza na banzela na ngai ebele. Nazokende na Chinedu. Nabotana. Nazokende na bebe Thierry na ngai tutu meleke. Eh, Thierry na ngai. Moto abrosaki te awa. Papa Chinedu. Oza mama po yoki suetu. Na bose pe te. Bongo na bose eloko nini nali ya malonga mpo na bose. Eloko nini nga nali ya malonga. Mito, soki oyeba bato omoni bazoloba makambo ya dira. Papa te biso pe tokomela na biso te. Na bose te banda ntongo na ye na Moni banda okenda. Tosala bo. Yango Eloko nazola malonga moloko te, esika Marina. ya libela. Nga bomba. Omoni eloko tokosala. Mama wana oza charge ya bana. Nalobi boye. Alukela nga te, atangisa nga te. Yo otangaka. Oh mama nde. Yo mito otangaka. Nde tokeba soyi toyelele te sikoyo. C'est quoi boye nini? Vous avez besoin de quoi maman? Moto na besoin ya boko. Poko nozokata Hey. bango nzala. Totala boye. Zwa luka mama tika komitukita. Oyo otine du Banda kokenda awa ngai nabosaka te. Mais maman c'est qu'on a Tinedu otukuma okilaka. Abia, bafa Chinedu. Okoyebisanga te nzembo wana elakisa nini? Nzembo nini? Oh, Melino, oh, Melino. Balobaka yango bongo. Ezalaka onyelo, onyewo, onyewo. Eza monoko ya mboka na Oyo elesa blessing. Kasi ezaka nzembo na ya monoko na biso. Ezaka nzembo na. Blé blé nini maman? Kasi mwana mwasi wana Oh, arrêtez. blessing. Chérie, Blessing. Pardon maman, ok. Non, ça prêtait déjà pour la banque. C'est pas mon ça, amour. c'est la petite. Ah bah d'accord. Comme ça on fait route ensemble. Je vais. Oyo kifa te. Obi dake. D'accord. Sikoyo mpenza ovandi Ozongi poso na yo. Doudou, on fait quoi? Poso na ye mpenza. Moi je passe. Yo okolia nini? Yo zala nanu. Zala nanu. Yo okolia nini? Olia biloko etikalaki. Biloko Batombela yo. Non. Attendez, mwana atoteka biloko na ye. Olia fiston. Okolia nini? Pizza. Pizza Aviadi ou bien à Totito Avec le beurre. Avec les belles et les Totito Oh, sauvage, yo, yali sauvage. Te pizza, qu'est-ce que je t'ai dit Wali sauvage. Aïe, aïe, commis. C'est presque tous les jours, c'est grave, la pizza. Zolia la pizza. Et Rosalema pepe na nzoto yango ti. Non, ça fait. Non, arrête, tu le Toi, dis. c'est la vie, non Toi, tu m'as dit quoi Nakombela yo. Britale moko. Ah, tika mwana yo ozala eloko ya kopesa ye. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.